l'émission 64 Monde Nandika TV Télévision. Bandeko balandi nazali na isengo ya komona eti bozali ebele beaucoup de l'émission na bino ou bolingaka mingi na chaîne oyo bolingaka mingi na yango bokamwa te na mopanzi na nga nazali bongo na ndeko Anya Star. Tolinga toyeba Anya Star nini ekomeli ye lelo, mais avant tout ndeko boni mbote chic. Ozali malamu? Oui, naza malamu. Po na sima ya caméra naza malamu na ngolo ya Nzambe, mais moi nzoto moi passe na koloba bongo. Nini ekoleka ndeko Anya? Na koloba na minute onde na uti naza awa na plateau na yo. Na uti kokwelela likambo. Na pesa na mbote mingi na balandi Ndika TV na ba diaspora nyonso tu bandeko nyonso tu o balandanga ba maman ba papa ba o ba soutenanga ba pesa nga pe ba conseil mingi ba o vraiment ba osala ke chaîne o ikende liboso mbote na bino nyonso bisika bazali chic na uti kokwela likamoko. Donc pourquoi tous la bana Nzambe voilà tous la bana Nzambe tous a pena ba relation o peka kozala bien na batu kozala poli na batu nde na minute oyo ki na ebite soki na ngana zala nesikami na yango ndeko Anya manyola batu bakola na bayeba nini ekoleka effectivement parce que oyaki awa okotoka okolela na sima caméra pour na pekisi yo ndeko okolela mingi problème ezali nini ndeko Anya? Problème ezali donc na uti kozala enlever na baba enleva kingai donc ezape kaka na ebite Nzambe kaka mutu asalaki ke batu oyo babengaki na batu mususu ezalaki lokola deux groupes makamwa ekosala na kati ya Kongo ya Félix Tshisekedi tebike makamwa ibana ekoleka na kala na république wa kala to na président oyo auti koleka mais makambo Félix Tshisekedi atelemela makambo wana na mboka na biso eko continuer toujours. Oui, et continuer na ngoko bon na ebite lokola président Félix azote ma penga makasi alobi état de droit il faut ezala il faut mibeko esala make babiloko wana ezala te tant mususu kimi ekozala kati ya mboka na uti kokolela likambo na ebite ke na sala na problème na Chalamona o batunya surtout ba yebi ke Chalamona o ko beta lisolo Chalamona o ya musicien ya chanteuse voilà Chalamona o ya chanteuse au monde n'a jamais na sala émission na tanga kombo Chalamona parce que j'ai toujours beaucoup de respect na ba maman na voilà. O baza mais qu'on a biso quel que soit ce qui ni ko ko zala quel que soit ce ni na zala toujours na respect na mikolo voilà po donc na vie to éviter ndeko Anya manyola mama Chalamona sali yo nini ye mutati ba ba lever yo to basala oui na yande konanga na koya yango na nina pe ponga na préférer ko beta vraiment li solo ndenge bandaki zwa ta na vanda ki na ndako papa na otanga na kombo ya Chalamona je crois que kotanga kombo na ye na fingi mutu te na lobi mabe ya mutu te mais na solo ba o ya bosolo uti ko komelanga parce que lelo so na eko na leki na télévision na ndimi na loba o e komeli ngai poko mona vie na danger na komi na kobanga voilà que mutu normal lokola mutu nyosto na kati ya mboka o azali kola ni bon côté atinda batu ba enlever ça c'est vraiment c'est dangereux et ça vraiment kobanga to so mona makambu ndenge zo likana kati ya mboka okoyi ko négliger loko mususu o négliger après komi makambu mususu kuma soki na yebaki yango lelo na zui décision bande kunanga ndenge bomoninga na vente na loba likambo oyo uti kokomela ngai mama Chalamona ngai nazalai na téléphone na Claude Machal voilà na bandeko sona Claude Machal comme on est kotibuna ekoti na kati ya yango nazo banda lisolo ndenge uti kokoma voilà nazo solola na ye na téléphone makambo na bandeko solola na ye na ko relater moi ta sima voilà na uti ko silisa ko solola na téléphone na Claude Machal yo mko yebi bato ba bon na ndenge yo mobile bato ko solola na ye na bazana pouvoir bato ba mobile ya bato ya nani ya mama Chalamona to biki mama Claude Machal na yebi mama Chalamona na yebi makambo wana te bon ngala yebi bon ndenge ngala yebi ke aza marié et pas maman Lili c'est tout voilà. Bon le quoi na ninko lo baba vie privée ba tuté na lo ba vie privée ya mutu te mais na yebi te ke Chalamona aza mwasi na yewana na yebi te voilà na yebi yango te na yebi ke basala ke sika moko na PPRD o ngala yebi yango wana to zaki na téléphone na Claude Machal to solo liné na téléphone to soit qui moi na koloba na ko robena oni moi lisolo moko ya muke o to zaki na ngona téléphone na ye to kati téléphone nga na ye to kati na téléphone nga na ye mais lisolo ya ngo bato ba ko na biso ba ba senga ba ye ba pe lisolo ngo za boni o monde na o monde kande na o monde
ndenge na yaki avant na ya awa kolongwa kuna place o balinga ba on levenga na kenda ndalo na bosolo na politique parce que lokola kuna eza makambu pona linga ki tezala ka biloko balobaka ya internet te na linga ki vraiment que pona sécurité na ngai ba kondi ya mboka na biso Congo batala makambu oyo batu ya Congo to na yebite bakoye ko sala parce que bazanga pouvoir tout à fait batala yango na kende na bosolo na politique pour la kosala image après kuna nde na ye awa chic tant masisi ko solola na Claude Machala na yeko soit deuxième nazui appel ya Chala Mwana voilà ngai na ndenge kana sala na to bandi ko solola na ye to bandi ko solola na ye na ndenge na respecta ka batu voilà yena téléphone ayibisinga ke mama to ko solola na téléphone te yaka to kutene sika to na to solola ngabite na ya to kutene sika to ozali to solola ndenge ni simba te soit disant azalaki soki na casino soki wapi casino soki ya nini ba casino ezala koto ya rond-point Kilmazière je crois oui rond-point Kilmazière soit disant azalaki na casino wana ngana ebisete ngana ko ya to solola te to solola nini parce que ngai na yebi o ngana to ko solo ko za likambo mususu mais na likambo o yozo be bisanga ke naya to solola na ko ya ko solola na yote na yeko kata appel na yeko za appel mususu ata na kata appel ngana yeko rappeler le monsieur Claude na yeko rappeler na lobby na ye talabo je crois ba appel nous surtout les a enregistré so na silicite ko tiango ba ndeko o bazolanda biso ba yoka abandi ko menacer ngai na téléphone abandi ko menacer ngai alobi o akoye ko loba lokola bango baza batu ya pouvoir pouvoir parti nini il faut citer comme pouvoir nini bango baza na kati ya pouvoir na PPRD baza na kati ya PPRD alobi o akoye ko loba ngai pe lokola déjà balobaki ke état de droit ezali na bino na koye ko banga te état de droit ezali jamais na koye kotika muta menacer nga parce que ba menace o e bandakala na kipaka ngote na kipaka ngote mais o e comité na niveau oyo na koye kotika ngo eleka bongo te tozalai na kati ya taxi na zalaki ngana mwana ozoyoka bien ngana mwana sana ajiboni mwana azana mwana mukina zalaki ngana mwana na kati ya taxi tozokende tango nazokoma na bengi mama na biso na yebisa ya mama yaka nazokende sika boye tala boye tala komo ke nayo benga sikoyo magistrat moko na biso tala mutu moko abengi ngai bisinga ke na ya esika ye azali to solola makambo azana ngoya ko solola na ngai ayibisinga non soko ko kende mais fais très attention sala attention ko ndima oyo ba koloba na yote na yebisi OK aye ko rappeler ngai mama wana ayibisinga non yaka liboso yanda kuna ngai moko ko bange silipo na téléphone ayebisaki ngake abingai na yebi yo ngona na téléphone to solola ngai na yebi yo mingi na ozalaki artiste ngape na za artiste na yebi yo donc na yebi yo bien jamais na koye ko lukela yo mabe obe nini ko banga te na yeko ya to komi na liboso ya au commandement wana na komi na liboso ya au commandement na bino na telema awa na koye kokota te pona yebite eloko nini o babengeli ngai na telemi musika tango na telemi na moni jeune fille moko aye jeune fille moko apemba yabi o ngala sa mwana ya maman ngala yo za mwana mama o te mama bengi ngai alobi bokota boya bokota na kati ya lupango bovanda ngala o tokota na kati ya lupango tovanda ndenge nini tokoye kokota na kati ya lupango te soki ezali likambo ya kosolola tosolola ngo meme ote mama avanda ka libanda te ngabi te ngala kokota na ngai kuna na kati ya lipango te tovanda awa libanda ni c'est mieux que tout ozela na biso na kati ya voiture jeune fille wa insister azama jeune fille mo apemba insister nga mutema kaka boya kinabi te simba te tangu mutema boya tangu yakei tangu moi insister na yeko benga magistrat na ko tanga kama magistrat wana te azape magistrat oyo azosala pe kaka musala ya mboka na bengi lokwa bango baza bato mibeko bango te bakoye koyeba ndenge makambo yango ya mboka na biso etambola kana bisa tala mama nani chana mona yebisi ngake ayebisi je mwana nae tokota na kati ya lupango tovanda azoya to solola yebisi nga kokota te boya kokota na kati ya lupango te
soki bokosolola même soki akomela soki bokosolola bosolola libanda komeka kokota na kati ya lopango te nayebisi ok na okota te na telemika libanda jeune fille na yebiso ya incité abi te mama alobi mpenza bokota aza mosika te aza kaka na casino azokoma sikoyo kuna lokola bato bazalaki moya kosolola eza te eza na ndaku bovanda na ndaku azoya kokota na kati ya ndako ya motu kovanda toyebi ke ezalaka makambo ebele nayebi pe te na kokota kuna soki botokosolola nini na kati kuna semie kaka soki eza lisolo ya mbangu natelema na ngaka libanda na kati ya voiture na boyabi te mama nokuwa bato baza na nzela mama bima avandaka mpenza libanda te akokoka kokita te problème ya makolo na biso te navanda na ngaka libanda natelemi na nga libanda wana na ngambu kuna quelques minutes eumela ete tomoni mbala moko jeep moko ya pembe ye jeep wana ntango ya pembe ye ba civil ba kiti 4 ba maître ya PPRD naza na ba photo na bango na olakisa parce que nga na lingaka preuve na ezala na eloko nyonso tu ba maître ya PPRD 4 so na osala émission parce que donc soki nzambe te na minute bozoyoka nga na osala émission te balandidi bandeko na nga bisika bozali soki nzambe te ubie ta mosusu mpe koyeba na yo te mais tant que nous sommes les mais comme ma nous sommes ceux qui m'attendent à toi comme ma mère les cas les camons voyaient là on mutupe à wangani nae et comme il y a des ala qui va criminel alors que ba criminel il y a ba veste bazali ba criminel il y a ba robe bazali na kati mboko la biso ba osala ma minene ne doye bati na moni 4 mètres ba kiti na chauffeur moko tant ba kiti ba moi ba paquet moko la ti chemise musu la ti jaquette ba jaquette ni net ba pentagone wana na 2000 balé musu ya milai ba kiti tant ba kiti ba yemba la moko place ngala zalaki moko azaki mo musa la ta chemise o ala ta chemise na yebie mo ndambu aye abandi ko solusa ngai tant ya zo solusa ngai na moni ba moko azaki mpandi wana kuna aleki na mpandi ya chauffeur aleki na mpandi ya chauffeur ba moko azalaki kuna so ba yo ozo sakana na politicien munene yozo sakana na politicien munene oyebite ke Claude Machala aza soki na pouvoir na kati ya mboka oyo ngala yebisa na aza na pouvoir nini aza na mona kati ya mboka oyo bon yena olinga otanga kombo na yemingi te ngala zotanga oyo komelinga pouvoir nini aza na mona kati ya mboka on a dit papa toza na état de droit toza lisu na tango ya kabila te o bokoka ko sala menace o bokoka ko sala batu ba grimace batu ba bangaka parce que bino boza ba politicien na yebisi ko simba te o yo ngala biso toza na état tango na yebisi bon na yebisi papa toza na période il y a Félix c'est Félix qui dirige donc toza na état de droit tango muto asali crime moko te boza na droit ya koya ko enlever mutu te boza na droit ya koya ko kanga mutu te na bandi koloba na papa na bandi koloba na maître wana alinga sala pe net mo grimace ngala c'est papa tika ba jozo sala na zu téléphone bala moko na bengi magistrat na c'est talabo le tanga zo solo na magistrat yebisinga te komekata ko pusana pembeni na bango te parce que na moni ti ba bengaki yo c'est que bazalaki déjà na likambu moko balingaki na sala ndemo zawana ba osala likambu susu yo telemaka esika otelemi na lebisi ok na telemi parce que place na telemaki na yeko mona vient na moko azalaki na zape journaliste ya RFI nde ya eko ya envers ngato bandi ko solola tant que bandi solola ko ta singa non ça c'est grave enlever quelqu'un comme ça a bandi a binisi ba monte femme non je dois filmer ça na bisete le quoi dozana nini na Claude Machala na moniamo et ça m'a donné non il faut pas filmer il faut effacer ça c'est pas bien c'est bon non il faut effacer ça parce qu'à mon qui va mettre on a peut perdre ndenge baso sala quelques minutes to terminaye to so so na moni bana moko jeep il y a la police parce que ça qui dit pembe ba comment la police dit pembe na ba policier balati bateni ya bleu batie na bamoboko na bango ba bleu moko ya pembe boye ba bleu moko ya pembe boye na yebite so baza ba policier wapi na major moko alataki chemise na chauffeur azalaki alataki pembe bayemba moko mama kota la voiture tokende yo to banda ko lukayo banda kala kota na voiture tokende na kota na jeep na on a dit papa na kokota te na c'est besoin na mandat o boyo ko kangelanga na c'est bakanga mutu fo mandezala
Sur base ya nini naza criminalité ye mutu apesi ngai rendez-vous siko bino bokoya kokangela ngai nini bomoni kutu bien naboyi kokota na ndako de lokwaka nzambe asalaki naboyi kokota na ndako na ye naboyi même kopusa na pembeni ya ndako na ye parce que magistrat ebisenga non il y a quelque chose ils sont en train de préparer quelque chose ne rentre pas même si bakondelo va insister la fille comme elle a insisté je te dis Mike na évité donc si on a zaki ka zoba ou bien ta musu na tuna ki pe conseil ba to baza ni be côté mais la minute on a dit que on dit la vie est là pour adresser mon téléphone et tout na évité je sais pas oh ba ninga ki ba créer na évité oh tchala mwana donc na rolo ba kutu maman parce que un maman ne peut pas faire des choses comme ça. Un maman ne peut pas faire des choses comme ça. Oh, tiens, la moi, la ninga qui a ça, n'a évité projet ni nazala qui n'a pas. Il y a quoi, il y a ba mettre, il y a PPRD. Ceux qui n'a pas le parce que ba mettre, on a tout ça, la photo na bino. Bon, il y a baqué, quel que soit ceux qui n'a pas évolution dans un problème. Plainte déjà, tu retrouves au tika. Au moins, il côté la police à Califou là. Tu retrouves ça la plainte, ça va ramener sauter au tika. Ma ramener sauter au tika parce que on a des crimes. Et ça crime les anormalités bande konangai. Na ye kolongwana tant na telemena ba police ba soda na ba ye du bazaki 5 soda ya mamnene ba mona nga penza na elongi na ngana no bien te lokwa na zaki na ngai na côté voiture to telemi na journaliste wana ya nini air fit to solo ya uta ne pe na lupango mo zaki na ngambo wana to solo na ye mama kota na jeep to kende leta bango ba na nga kota na jeep na suite téléphone na bengi mbala moko mama na biso na ese ozawa pi yaka awa sikoyo tala boye mbala ese zwaka ka moto yaka sikoyo ayeko ya wana tango ayeko ya pi papa bolingi bo tsheli na jipi bo kene na ewa bola kisanga e convocation oyo boye ko kangela ye ngala bise no lokwa déjà pe makaba ba tribunal to tout na rappel tina makaba ki journaliste to salaka soki ba nimbaka nga mutu il faut finir ngabi papa boko kanga ngate parce que naza criminalité na sale loko mokote na agression mutu na sale loko mokote ngai kutu ndeko balingi ba enlever ngai parce que bango ndem tu ba bengi ngai to solola chance kaka ngolo nzambe na yebisi bango ke na kokota te on dirait kaka nzambe ndi asimba kingai na meka kokota te na yebisi bango papa na kokende te yebisi bango pesa ma convocation o boye kokangela nga so bo pesa nga convocation mais okota na kokende sans problème mais ce convocation zate atabo mati bo kitinde na kokota te na bengi magistrat na yebisi magistrat na yeko benga mukonzi na bango numéro 1 à la police na bengi na yebisi qui sont là na yebisi après na retourne na nani oh c'est les majors ceux qui majors na rabi passe-moi le major na yeko passer téléphone na major ba solo na magistrat monsieur ba solo na mini na magistrat ndé major a hôtel c'est un ngabi oui c'est moi oh mais je savais pas que c'était toi ndé major sikoyo avec bisanga do ania matana jeep to kende comme ça okende ko porter bango plainte o comme ça bango musika parce que o bango baningi basala ezala ki préparation loko moko mabe baningi basala yo basala ki ko bombisa quand na jeep to kende na la police yo o porter bango plainte parce que c'est trop dangereux il y a Robin à ba mettre il y a Robin à plus sur la police c'est comme si crime moko tu ko sala ma awa quand na jeep to kende na yesi major na kota la jeep te na zana mwana mbala moko ba garçon peut perdre temps ba lo ba ke azamu condition qui ni na ngona c'est papa temps na lo ba ke azamu condité la personne qui dirige c'est Félix Tshisekedi kabinaza le sous na pouvoir te na lo ba ke na ndenga mabete na lo ba ke na sens ya maloba na bango o ba so lo ba ke ni azamu condi na PPRD azamu condi na PPRD ko ki ko mema yo musika ne na sens ya na lo ba ki te ke on a critiqué obeni bango mbala moko garçon sous na yozo boya kabila na kati ya mboka oyo yo yebi mutapesi Félix Tshisekedi pouvoir wana garçon maître ya PPRD yebi mutapesi Félix Tshisekedi pouvoir ananga c'est papa orobangi sangane loko te mo ba trafic de finance na bosalaka okosi ekosimba lisuti ekota mutu te toza na état de droit toza na mboka ya loi soki osali mabe ozala politicien soki osali mabe olingi oleve mutu oza criminel bakokanga yo bagrimase yana ngoya na ngwana batrafic d'influence yana koya nango te parce que moi aussi j'ai des gens
na PPRD wana o bazali kondi koleka ba kondi na bino wana naza pe na bandeko naza pe na ba camarade naza pe na ba vieux naza pe na ba mi on a yeba na baza pe mi kondi na kati ya PPRD. Donc je peux pas critiquer PPRD. C'est pourquoi bino bolingara soki bosali mabe soki bozala likambu toujours botiaka kombo ya Kabila kombo ya kokose na batu comme boya kokose na batu makambo na kombo ya Kabila ke ye afindi Kabila ya lobi boy po ba kokotela bino mikolo boy bokoya kosala makambo bongo pande c'est pas pour kosi toza l'état de droit moko maître moko azalaki wana aza soki garde corps ya tia la mwana ayebisinga abandolo bayebisinga ngana kosoko pusimbi ngana kobetela c'est papa tika omoni wana ba grimace wana ya kala yayebisi wana ba grimace wana ya kala mekaka komona ke toza l'état de droit ke ba je wana ba trafic d'influence yana bosala ngo pa batu mususu bosala ba trafic d'influence yana et pas ya ba fi ba yeba dite to ba fi o ba yebi loi mboka ote mais ngalo kwa na yebi loi ngamo ko na za journaliste donc bosala nga kutu ba jewana te d'ailleurs ko bisa major avec tous les respects que je vous dois le corps appelle le but aux avions nga vraiment penza major no matana dipité donc na ko matata avant ngana matana dip donc il faut pesa ngai convocation ndena matine donc ezali penza de ba mettre là non ba yakiko ba on les venga ko ba ye penza na voiture donc ba lisanga papa je nous la photo ozomona na photo ndena za blessé awa ndena za na blessure awa omona soki nabengaki bato nyonso tu nabengaki te obe nazalaki ta mosusu yuma balingaki balevenga na miniti oyo nayebi te so balingaki bakende na ngai wapi soki wapi baya koloba ke eza bacriminel oyo bazosala bamakambo na Kinshasa obeni yango moni nayembango ntango namoni bongo nalekisa bamakambo ebele bandeko na ngai bamakambo ebele nalekisa nalingaka koloba te natala kaka eza biloko mosusu eza bavie privé oyo koloba ngo na télévision nalekisa ebele eza malamu te batukutu mosusu babadwe bisanga yo mpenza makambo mosusu balinga bakreela nga dossier moko ke nateka okoki koimagine nga mutu nazo na nga fille normal bokende koluka kokreele nga dossier na aner ozomona niveau anera na néglige kango mutu ntango obetele lisolo ngana obetele lisolo na ndenge osikabisinga ozoseka boyebike bakokreele ope likambo ndenge ovandaka oyebi mpe to ndenge otambolaka omonika baya koleve okenga biya solo ezalaka bongo tala ane azoseka donc yango moni na ye nayebisa bandeko na nga oyo ekweleli ngai nayebi te na mboka oyo lokola oza tia na mwana lokola nayebi te ke oza na pouvoir koleka bato nyonso tu non madame non tu te trompes mais ndeko Ania bato bayoki lisolo na yo bayoki vraiment ndenge obeti lisolo na tuna yo kosenga nini sikoyo na bakonzi oyo baza na pouvoir to pe kobetela biso koyeba nono qu'est-ce qui se passe ndeko tala mwana akozwa atindelo bato na but nini tope na souci ya salo nini bo weli nini bo fingana ke tope ozana nyongo na ye tope likambo nini mais comme ko pesa moi point de vue rapidement parce que to comme na suka émission pe olingi nini ba kondi ya mboka ba intervenir na nini rapidement parce que to comme chita une émission de Chalilo bon na kolo bana olinga penza ko relater makambo nyonso te parce que le monsieur onga na zalaki na na likambo il a aussi sa famille. Donc lui il m'a rien fait. Donc moyen na kota na ba makambo penza ya détail mais bandeko ba na télévision ba yebi donc ce qui coûte na dimi ko ça l'émission les par rapport il y a kobanga o na zui que ba on les vengai et comme atina niveau que bo créer moko boy parce que to yo kaka série moko ya Kabila le père ba makambo moko boy ba boy sala maka jeune film moko boy ba tindaka ba on le fait yango monique ngana habité ngalo kwa nazana nga mutu ya télévision na koye kolekisa yango bongo te parce que na kobanga te ndenge oleki na TV créer le super problème ebele na mikolo ko ya avant na ya koleka na télévision na uti ko porter plainte na ngai voilà avant na ya koleka na télévision na uti ko porter plainte na ngai na fingi mutu te il y a des témoins il y a les en vidéo batu nyonso to ba mona o eleki donc ceux qui ont pris une permission à revenir dans le téléphone dans la photo dans la vidéo parce que moko na zwa ki vidéo tant que on le vient dans la vidéo la bandi ko filmer dans la non il faut qu'on filmer pour preuve ezala parce qu'on filmer to ko na preuve le komoko ezalité ngai na le monsieur on a le bic na ko tanga penza kombo na été tozali
na le bango de famille. Donc besoin de l'eau moi ko sangisa bino na kati kati. Voilà. Toza lelo ko moko ko ezo sangisa biso na kati. Na yebite oyo nini bango kuna bawele na kato bazwana to nini oyo bazwana peut-être na nzela eloko oyo sangisa biso na yebite nini oyo salami potinda ndeko ya mwasi aluka ba enlever ngai aluka tindela ngai ba criminel parce que wana na ba criminel. Voilà, sur les camboyelio ou yo les camboyelio ngai lelo ezali tchala mwana. Voilà. Merci. Oui que ba maman mimi bazé belé. Bah maman il faut faire très attention, il faut pas que ça m'a ramené ba sentiment chic té. Maman mimi yo maman mimi ya. Ngana le kisa o moninga so lelo na ntimi bande ko belé ba yebi. Bande ko belé même ndeko lézer a yebi. Ndeko lézer a yebi tangu makambo bandaka ne bande lo ezala yepenza ke ba menace na ndenge ke ba luka kutu ba créer lenga ke wana kutu ex-président Kabila le monde a pouvoir tu peux imaginer ba luka ba créer lenga ke ezala série ya bakambo ya ba caméra et tout ba créer lenga ke yo solo la bien na caméra to sala nini yo mutozo finga nini ngaka nina za bokosi bola ki ça la preuve ngana za na ba enregistrement na za na ba enregistrement nazana ba enregistrement na bino nyonso tu ba preuve nyonso tu même ndenge tozo solda bo nazana preuve soki bozo ko makambo te bolo ba ki bozo ko makambo te ezake boka buluka bo piéger mutu na ndenga mabenga na mwana muke nazana mwana muke na mwana 85 chic nazwa problème na yeso ki ya babiloko ba leta wana te so ba babiloko ni te omona makambo ya nini oyo ya bano ba mwana ba vela ki ndenge engaka ekele tu tant ba moni ke na filma ki na ngai te batikanga nazana cachet judiciaire na ngana otobimisa kutu kala mingi te eza propre boko luka ba enlever ngai ba kende na ngai wapi. Merci beaucoup, merci beaucoup. Merci beaucoup. Moi de la fin Ania pour conclure cette émission en beauté parce que moi de la fin merci merci beaucoup na major na moni penza ke musala ezali ko salama. Merci mingi na ba policier oyo ba benga ki yana oyo ba benga ki merci mingi na bango na ndenge bandeko ya ba policier na pe na major ndenge ba protéger ngai contre ba maître ya PPRD ba maître ya tchala mwana na loba ko te PPRD te pona yebite soki ba kosi pe ke baza ya PPRD ba ko tia pe ka trafic de finance kaka o mona ke baza pa ba PPRD o mona pe ba maître PPRD baza na bango na kati te kombo kaka. Donc merci na bango na nyos tu basad merci pe na magistrat na intervention na ye. Et puis na rosenga vraiment que justice ya mboka ko il faut ça. Justice ya mboka il faut ça la bablo ba trafic d'influence wana bande ko na il faut si là. Il faut si la président Félix Tshisekedi. Merci beaucoup. Na rosenga appelle sous na ba maman ya PPRD. Ba maman ya PPRD na ligue de femmes. Vraiment ba maman ya PPRD bon me kakote na rappel bino na bino. C'est pas parce que ozana kati ya pouvoir au monique ozana likolo ya libeko non. Mutu moko te na mboka kwa ko kozala na likolo ya mibeko azalite mutu moko te ko kozala likolo ya mibeko et puis na ko senga lusu na mama Janine Mabunda ya aza mwasi na ko senga na ye il faut vraiment ba mekananu ko landela bato o bazo sala makamba ba trafic d'influence na kombo ya Félix na kombo ya ex-président Kabila na kombo ya PPRD parce que ils ont même cette image ya PPRD ils ont même cette image ya PPRD siko tana na so ite msunga na zaki kubie congolais ou bien na zaki tamsus étranger mutamboka msusu a okenta msu ale kisi na mboka na bango tala mboka na ndenge zali botala ndenge zo on dit que image ya mboka na biso ndezo bena voilà merci beaucoup Ania on est arrivé à la fin merci beaucoup na ndenge yaki na émission la biso merci mingi na bandeko bandi ndika 243 voice oyo na habité tokomela suka ba voice to chape ba vidéo oyo na meka ko filmer par ngamo ko makambele bon to ko illustra mo na émission tokocha ba son na vidéo na émission ba bazolanda ba comprendre réellement qu'est-ce qui se passe
ou bien rapidement ceux qui moyens allés mais quand tu as quelques minutes car ceux qui moyens réalisateur parce que 2 minutes car l'écolo pour c'est très important bah voice oyo et quand on a émission pour bah preuve et ça là parce que Mama Boye en tout cas n'importe la biso tout ligne on le sous-souté chef de l'état à cause ça Moussa donc il faut tout landa tout ça va exemplaire trafic d'influence ils ont mal mingité parce que ndeko à cause bah il y a problème té bo soit naté tout quand moi muké malabande ko ba ikoto pour ça peut mener un micro pour ça peut mener un micro boyoka mambo basanté ezobima donc oyo ezalaki kutu mpo bato bazowelela telefone donc nde nalobaki nakotisa natya soki voice soki nini nango wana. Voilà, bandeko balandi Ndika 243 TV ezaki bongo émission na bino 64 monde na mbela bino ndeko Anya Boyoki Masolo abeti awa c'est très profond bozo mona mutema bo considérer yango mona basi ndeko Anya lobi aza en danger azo senga lisungi na bino bo intervenir sur alobi soki likambo ekomelié ezali bongo bandeko oyo bameki ko menacer pe ko enlever na yango to kutani bongo bala sima ko na émission ya sika bye.